ye elamu kolanda nouvelle émissio oyo ya libandeli ya semaine oyo tole kopesa bino bansango ya bitumba mpe basitwatio oyo ezoleka na kati ya mboka na biso boza ebele bozolanda biso masolo eza ebele oyo tokolobela na mokolo ya lelo ya ba affrontema oyo esalemaki depuis mokolo oyo ya lobi baye ma mpinga ya ekolo bandimaki kowa mpo na ekólo basali bitumba yango lelo ya kosala ko makambo ekende liboso básilisana na banguna oyo bazoya kokaba mboka na biso bieke boza mosika na masolo oyo tozotalela bino na mokolo oyo ya lelo boza na droat mpe na mokoki ya baye oyo baza na kati ya mboka kopesa bino basango ya makambo nyonso oyo ezoleka na kati ya mboka na biso lelo tokolobela bitumba oyo esalemaki lobi na kati ya teritware ya masisi odela ya, ya, ya biloko oyo baye nyonso oyo bazosala mosala na bango na baye oyo bazobuma bato na kati ya mboka na biso banzuzi bakateli bato likambo oyo ya koloba etumu ya liwaba mokomoko babandi kokatela yango baye oyo bazo ocasione kowa mpe kokufa ya bato na kati ya mboka awa ville touristique ya goma mpe na likolo ya makambo wana toza na makambo po ebele tokolobela ya baye oyo bazomibenga bakonzi mpo bazala na makoki ya koloba likoló ya bitumba oyo ezosalema na kati ya mboka na biso lelo mpe bango lobi na mokolo alobi bazalaki na makambo oyo e balobaki eke esengeli biso parti rdc toya po tolobela na baye oyo bazolinga baka bamboka na biso cetdire tot along de s émissio bokozala na interet ya koyeba makambo ndenge ezoleka na kati ya mboka na biso mpo na kobanda ba frdc force armée de la république démocratique du congo bayebandima kowa mpo na ekólo baza ba na pene na bango bana oyo bazobengama ba vdp volontare pour uh, défense la défense ya patri bana mboka oyo bandimi mpe kowa mpo na ekólo tii mokolo ya lobi balobaki na bango eke bakodepose manduki te juskaske monguna akozala ebanda ya mboka yango esengelaki na kati ya teritware ya masisi bákontinue bitumba ndenge babandaki depuis lindi ya semeine oyo etiki koleka bazalaki determine na makambo oyo bazosala ti na mokolo ya lobi akoloba eke makambo esengeli esalema ndenge wana babombardema bazosala makambooy ezobetama ndenge bozoyoka baresultat ya bitumba baye oyo bazosala si, ronti mokolo ya lelo oyo bazobeta na ti lelo ya koloba eke bato ba wana ya ba m23 baye bamoko na kati na bango precisema bazomirandre ar bitumba ekomi makasi bamoko na kati na bango bazokufa loske babombardemadiko te frdc ekómi makasi koloba eke na banzela wana ya bamuremure na bangomba survauple bangomba ya bamouremoure bangomba oyo eza tout autour ya sité ya sharse ya koloba eke tii lelo ndenge toyebisaki bino na mokolo etii koleka eke bandeko na biso ya e, frdc déterminé us fod ya kosukisa na systeme oyo ya f23 e, bienke lelo eza observe eke baza souteni na bandeko ba, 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 na biso bakongole moko oy babreby gallas oyo bazobengama na lopoto ba, ba, na bandeko na biso mosusu baye oyo baza nakati boaloe a bakozala baye oyo bakelami mabe mpo na bana mboka na bana mboka mpe baye baza na kati ya mboka na biso yango esalemaki lobi eke bitumba tii dimanshe souvent souvet dimanshe ezalaka mokolo mpe bango bapemaka akozwa repo me oyo force ya frdc ndenge etelisaki biso lobi akoloba eke makambo esengeli bákontinue makambo esengeli bázala na détermination parce lelo tobandaki koloba depuis kalaeke baye oyo bazobetana na kati ya bitumba bazozwakaka na makoki na bango courage wana motivatio na bango epai ya bakongole oyo bazoya lelo kopesa bango couraje don yango wana lelo ata soki tolobelike bana mboka wana bátika bitumba nani sikoyo yakokende kuna mpouke asala bitumba bisika bango mpe bazali yango toza na ntina lelo ya koya kolobela bakongole nyonso baye oyo baza na kati ya mboka to baye oyo baza libanda ya mboka koloba eke esengeli totia loboko na bana na biso baye oyo baza na ligne de franc bazosala bitumba boyebi depuis kala monguna aza na idee monguna aza Nana, boni tokoloba na lopoto yango balobaka yango monguna aza na likanisi ya koloba eke akata akaba mboka oyo me biso nyonso bayei nyonso towa mpo na ekolo baye nyonso tondima to kowa mpo na ekolo bieke boza ebele kobandela mokonzi ya mboka felix antoine thisekedi yango alelo ke makambo enge lelo tokozwa kimia mabe te tokozwa yango lelo ezongi na kati ya mboka na biso ma lolenge ya kimia nini oyo tokoya kozwa yango eke azoloba na makanisi na ye ye lokola motu ye lokola mokonzi ya mboka kongo ye lokola motu oyo azo represente kongole nyonso ni bayebaye eza libanda ya mboka ni bayeba za na kati ya mboka lelo ekee alobi eke soki makambo esalemi eke kimia ezonga na kati ya parti oyo ya kati ya mboka na biso eke esengeli ezala kimia oyo eza totale donk ezala parciel te ezala ekokate na kiteni kiteni akoloba na makambo yango ke kimia ezalaki esi ezongi basalaki bitumba na, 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 na bambula oy etiki koleka basalaki bitumba kimia ezalaki me lokola mokonzi ya mboka yei kokta baconvensio na bangoo basalaka yango eyokanaki te yango kimia ebuki na yango bitumba ezongi lisusu yango lelo tozoluka bakongole ebele oyo bazokomprendre makambo yango bienke ezosalema te ya kosoutenir baye oyo bazandima abroa mpo na ekólo yango tobengaka na lopoto ba frdc totia bango lisungi na biso mpo eke esalema lelo kimia ezonga yango mobimba esalema depuis 1994 e bitumba ebanda na rwande ekota rdc baprobleme esalemá kilikili ebele vousavez boku boyebi ebele na sije wana me lelo okoloba eke makambo wana econtinwe ekosimba te bayei nyonso bazo soufrire na bakaa ya badeplace penepene ya mboka gomaawa baza ebele bayei nyonso bazozela bazonga na bavilage na bango mpo kimia ezonga baza ebele yango oloba eke lelo yango um, uh, attitide na lopoto o babengaka yango atitide oyo bandeko na biso baza afise totie bango courage ya koloba eke lobi babetanaki mpo ebele bazolinga bayoka directemet résultat oyo ya makambo esalemaki lobi lobi babetanaki lobi esalemaki eke babetana babetanaki ya bien basimbanaki ya bie bitumba yango eyokanaki bitumba yango emonanaki bienke na baparti adverse ni bakot oyo ni bankuna bitumba oyo esalemaki oza ata na moko te oyo akendaki na bisika mosusu azalaki te me bango nyonso motu na motu na ndenge na ye motu na motu na parti na ye mutu na motu na lolenge oyo azosala makambo bango nyonso bazomona boni biloko ekokende liboso voila donc situation oyo tozolobela lelo koloba eke makambo ya bitumba na kati ya mboka na biso baforce armée de la république democratique du congo bandeko na biso bayei tondima makasi baye tolinga makasi baye toyebisa bango mikolo nyonso eke esengeli bátya force na bango mpoke biloko ekende liboso basalaki bi, basala bitumba encore unim Fois. Yango wana ban ki na village monsoussouté, mais le lo n'a kore encore sur message oyo, toujours lobe la binoue ke le lo, ba bazo kontrolé bazo ça la patrouille. na kati ya mboka sasha eza baforce armée de la république democratique du congo bandeko na biso ye oyo tondima bango bandeko na biso oyo toyebisá bango bákende ba liboso biso tokosunga bango toyebisá bango bango bátalela ba likambo wana pourke ekontinwe liboso boyebi depuis inserté temps monguna azalaki asi akabi mboka wana donc shasha wana ezaki na maboko na ye mei grâce ya bapilonage oyo ya frdc grâce ya babombardema oyo ya mampingama ekolo grâce ya bitumba déterminatio attitude wana place nazosimbela makambo attitude oyo tozaobserve na mokolo oyo ya lelo akoloba eke bandeko na biso oyo baza na kati ya mboka kuna bandeko na biso oyo bamonisaki determinatio na bango na kati ya mboka kuna esali eke lelo monguna yemei aazwa nzela areplie na kati ya bangombangomba yango bozoyoka babombardema ezo kontinue na bangomba muremure mure. bangomba um, ebele babituma ezo kontinue na kati nayngo kuna mei lelo, lelo baye oyo bazosala patruile na presizier bien ya kosala soki moto azosala patruie cestdire zone wana vilage wana baye oyo bazosala patruiy na kati ya vilage oyo m23 ezalaki lelo eza bandeko na biso batata na biso bafrere na biso bapetit frere na biso ya frdc oyo baza na lisungi ya ba jeune resistar wazalendo donc rtene bieke lelo bandeko na biso baza na kati ya likambo wana mpe bamonisi déterminatio na bango surtout si tozotelemela so, so, na atitude na bango mokonzi faze sikabwe oyo ayokaka biso tosumetlaka baidee na biso pe azalaka iwana kaka lolenge moko ya koyoka biso lelo eza koloba eke determinatio oyo ozokabela bandeko na biso ide oyo bozwi lelo ya kozwa atitide moko liboso ya munguna yango boyokaki esengeli makambo tolobela yango lelo aw esengeli boyeba po bamoko na kati ya mboka na biso bakoya koloba lelo eke makambo oyokanakite te Et yo kanalelo, et yon banalelo, tout le lelo. Yango, attitude oyo, FRDC, Zara ki esi esu na population, c'est-à-dire une franche collaboration. Parce que Ezandebi, si kaona, tout ça qui tout si tout échoué. Il n'y avait pas une bonne collaboration entre les militaires et les civils. Les civils n'arrivaient pas à comprendre ce que Bitumbawa na, Eza biso Bas civils, n'arrivaient pas à ba comprendre le te, que Bitumbawa yon, Eza Alors, ois bajournaliste bakotaki na kati baome politique bakotaki na kati mokonzi ya mboka akotaki na kati bato ebele bakotaki na kati cnest pas seulement un travail ou nou les journaliste biso ndege tosalaki yango kaka no ya les activistes des dt delomme ya la société civile bato nyonso badiaspora bakongole bakotaki na kati ya likambo et enfin chaque kongole vient comprendre e ah, don likambo eza eke bitumba oyo eza ya biso nyonso yango tokɔtaki bitumba tokɔtaki makambo munguna amoni nzela mm. ekomi lipolele awa awa so bakomi na colaboratio civil o militare mm -mm. ekokende liboso te biso ekozala na defaver na biso munguna akoti na kati ya basivile akree bafax group na ye munguna akoti na kati ya basivil adote bato na ye baarme munguna koti na kati ya basivile atie bango mpe bankombo ya bazalendo epele frdc dranda sa lesse jeps memo es Je emo sivl nayebi biloko nazosala bato babimi rwanda bakoti na kati ya goma pour créer eh, une hose oyo tobengi ba40 voler ace rwanda pirema rwanda bamonimpo mm, likambo ekende mabe te to ososia bango na kati ya bana mboka moko bazwi bamakisar de voyou garson baoyo na kati ya mboka a bazwi bango baasocie bango na kati ya likambo cma affaire wana ekendaki aes basoci siko yobana mboka moo baye oyo bayebi koyoba lingala parce lorsilseron entra de vole balobi lingala il porte de teni civil atikani na motunaye koyeba eke bayei bakotelaki ngai eza banani basoda coaoratio ecoupe onasi cg acuvert ona cg toyebaki g wana tokotelaki ge wana onasuvi cg baye oyo bazokotela bato na ba ba bandako bakonzi ya mboka basaiziraki afeire wana monguna amoni nzela mm, oyo bakangi ngai achange metode ayei na metode mosusu je vou avez parle saice nayebisaki bino yango awa ayei na metode ya kocreer fax groupe yabazalendo parce amoni mokolo akokree alongi te kokreye oyo ko ekokende okata kolaboratio ya baye oyo bazosala bitumba na baye oyo bazostenir baye bazosala bitumba ekosimba te ye aye acrée sikoyo d ayaraki yango lelo toyebi de t bie acelewazalendo bazalaki na libre circulatio na kati ya ville ya goma aye akree yango yango babandaki koyoka 10 pern bakufi5

bandeko na biso baazalende ba, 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 confiance wana ekatana ona usi découvert cg akoti g ya bakidnapping na kati ya mboka ona si decouvert cg donc ye mokolo nyonso asalaka makambo aasociaka bana mboka na kati ya likambo wana pourke mokolo bakozwa bango emonanake ye nde aza direct uh, hoter commanditaire te ya kati ya likambo eza ye oe azwaka o plac mai seluikiealaxio liboso yaye oyo azosala bakongole bosalakeba boeba na bino baye oyo bozolanda bandeko wana bantu wana kobima na roapobasala badega na kati ya vilagoma ba, babandi koondane bango oaetmuliw ozasolda moko a garderpublicain biso tolandaka masolo toyokaka boni basambaka evouomprene ke mm, eloko esalemaki nsima nayango ezalaki ndeboy opiaibndneaetmuya li prmier mutu oyo aza kondane na etumu ya liw abumaki erso na kati ya maengo semin kunaeleki yaom sen eleki boye ye moko abumaki 3perso na kati yavile yagoma kartie maengo kuna etmu ya liwa bakabeli ye esengeli baservre dexmpl kokondane bango eza bien kolobela bango eloko wana ezae m esalema eke kandida moko awa akufa na ye bien baza ebele badosie na bango ekobanda baproces eza ebele awa tokoobserver boni makambo ekosalema lolenge na baye oyo bazocrée insécurité criminalité na kati ya mboka na biso voilà donc bamasolo oyo ezosalema na kati ya mboka na biso bamasolo eza ebele badossier eza ebele basharge eza ebele mei no continuo toujours a resister parceue résistance ya e biso tondimakowa mpo na mboka oyo so biso tolobi te banani bakoloba so biso toyekoli kokɔtela likambo na biso liboso banani bakokɔtela likambo na biso e belliboso e donc eza ya biso lelo tiliwa mboka oyo onva lege sa tokotikela yango bana na biso na integralité na yango mobimba baye booza na poto boyokanga très bien mboka oyo eza ya biso epui tokokabela yango bana na biso na integralité na yango mobimba intgralité nayango mobimba Si vous avez a pression. Si vous avez en la pression, pression. A qui qu'il soit, à ce azal, vous soyez, à politicien, que vous soyez, à pression. vous à que l'implication. à que vous soyez, à ce que vous très bien. Alors on va finir par ceci. que va finir par. prétendre que vous soyez, que oyo esengeli <laughs> basala makambo yango très bien farser baya bafarsr nga nabengana bango bafarser bato ya union européenne wana ambasader na bango na kati ya ville agoma alobi dimanshe azalaki na mois poi de prese azalaki na mois s natangela bino pe likambo oyo alobaki bino mpe boyoka bino mpe bozala na ideya makambo oyo alobaki ezalakeo etikalaki ya bisoo boyoa boyoka ael poin unio européenne wana baza bandoki boyoa oes pas daccord oes pas daccord amweke bango be bandima exigence na biso biso toboyi te konegocie na rwanda mei na negociation wana tolobi prealablemen esengeli baretire bandeko na bango awa na mabele ya kongo oh, no eza boye eh, abrandisage bo, nah. pe toumeli e eh. toumeli na soutenir sango mokonzi oyo alobaka eke tokokotaka tina kigali mokolo moko tokokotaka mokolo moko wana pourke tokende kosala bitumba très biengo sikoo oyo ambassader ya union européenne alobaki nini oyo aza na kati ya mboka awa oyo asalaki poe depresse na elobi ossie monusco alobi boye le depart de la monusco pourait avoir des consqence S'il n'est pas bien préparé en termes humanitaires, en exposant davantage les civils au danger et à la violence, en réduisant l'espace humanitaire, car l'insécurité pourrait augmenter et le soutien de la population civile pourrait être réduit. Euh, Kosa Mokwa Balubi, ambassadeur de l'Union africaine en RDC, a appelé ce dimanche Kinshasa à dialoguer avec les M23 pour <laughs> <laughs> mokonzi ya mboka biloko esekisaka ngai eh? mokonzi ya mboka alobaki akodialoge na m23 te me akodialoge plito na rwanda bayeba azosunga m23 me alo ye alobi eke abengi nde kinshasa aobaloba na ba m23 cetdire wana directema baloba na bananga kisekedi afanda table na nanga babeta masolo báyokana ba <laughs> Ah, wana eza kokitisa mboka botala baavantur moi je medemandemme pourqoi eceque bazokanga ba ambasade na bango te pourkoi bazokanga babirou na bango te na kati ya mboka pourqoi seoesdemande si osa pas baclos na bango kati ya mboka na biso bakonzi na biso na bango mais on sedemande pourqoi ecque lelo balingi kokanga babiro na bango e te osalite pas lathe d ce affaire bazoaio a dialogué avec le M23 pour une paix durable dans l'est du pays. Nous avons la conviction que seulement un dialogue approfondi entre le Rwanda et la RDC sous l'hospice des partenaires africains pourrait donner une réponse à long terme à cette crise, déclare-t-il l'ambassadeur de l'Union européenne en RDC. Celle-là, pour que le pays revenir, qu'on arrive à nous imposer, à nous imposer, Biloko, ton dimango bongo, parce que bango balobaki. Avantage n'abissozawa pina katali kambouana. C'est même une question, c'est par là que je finis, je finis même. Nasil ici, nasil ici, to sil ici par ma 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 là. To go moussou soit lobi. Mais n'aso tiné là, mon la rétrospection. azalaki awa na kati ya goma en 2018 azalaki awa azalaki awa alobaki getela kimia na kati ya mboka awa ekozala priorité na ngai il este encore isi le année pass na kampagne na ye alobaki sepante de cagame tokosilisana na ye mokonzi olobaki Je fais que répéter ce que vous avez dit. Que les gens ne m'interprètent pas mal ici. Lélo nga na na oyolo baki. Président de la République, vous nous avez promis la paix à l'est du pays. Vous nous avez promis la paix lors de vos campagnes électorales ici. Lors de votre campagne électorale, vous nous avez promis la paix à l'est du pays. Aujourd'hui, nous voulons voir votre implication plus qu'à ce niveau où vous êtes. tolingi toomona okende liboso koleka place wana ozali bato nyonso lelo balobi tosolola bato nyonso lelo balobi to dialoge na rwanda biso tolobi nini mokolo ve kokendaka dialoge kobosana eloko oyo te jele repète chaque jour kele l intéret de kongole dans cette affaire lekongole boyova bénéficier de qui e seleme no nde esengeli bátalelaaoy Nous, on ne peut pas se défendre sans l'intermédiation à Moutoutsongolo. Comme le Rwanda est soutenu par certaines personnes. Pourquoi pas Bishop soutenu soutenir Nabaye au Rwanda et soutenir Te pour que tout ça ait bitoumba très bien. Et seulement nous, Toro Bandaro l'élaboré. 12 millions à Abatouba Koufa Oyo. Rappelez-vous toujours de ces choses-là. Avant que vous placiez signature na qui pourrait amener les Congolais dans des misères plus profondes que Oyo, Banza, Banza S'il faudra mourir, mais que vous restez catégorique, Fatih Béton, ben comme ça, je ne vous jamais Nabengayo yo à la catégorique. Dima kokoufa honorez mémoire à père Nayo, honorez mémoire à de feu père père Nabiso. On lui respecte beaucoup jusqu'au jour d'aujourd'hui. Mais restez catégorique, incarnez toujours idé Dénayé. Est-ce que si ça allait être lui, Papa Félix, Papa tu si ça allait être lui, Papa Étienne, est-ce qu'il y a Linga qui a cédé, dans Rwanda, et résisté? Voilà donc la fin de cette émission les dames et messieurs. Nous vous disons merci d'avoir été nombrés à nous suivre. Merci. Nabaye baye yon sobalanda Kibiso. depuis le départ, c'est la fin de cette émission. Esasuka ya Marcelo en biso a l'eau. Marcelo Zé Belé l'opito ko ya po mosusu. Ndeni ibisa ki bino kaka na Zali. Yeo ya même la kabino ba information penalticali disponible au plus +243 993 46 71 93. Tolobi matondo mingi na balanda Kibiso. mpe na mokolo ya koya pour d'autres actualités